Avant de boucler l'édition de l'équipe Mobimba, ils allaient bon souhaiter anniversaire na battu belé oyo bazol na biso bisika nyonso bazwa mikasi mingi mingi na bébé Palmira Longo oyo azo fêter 2 ans na ye mwana ya Josué Osomba ngai na Tanzanie Kikongo facile en vimba kina souhaiter mingi joyeux anniversaire na Palmira Longo mais comme ça 2 ans moi na paix à monter na bête Kikongo facile moi na Josué Osomba ina nzambi pe boya ina né d'existence et tout ati beno nyonso bana ya bisadi ya direct télévision beno kula mbote nzambi ani sakuma be kala kala batata bakena kumwana ka ke panza juu ya siku ya leo tuko na mapage rose ku journal yetu ya leo. Tuko na souhaiter bon anniversaire kwa Beni Musa Umanda pia bon anniversaire kwa Palmira Longo. Joyeux anniversaire, accepté de bon cœur, mes vœux les plus sincères.